Napesi bino mbote esika nyonso ezwami bino. Eza ngai Mama Nick, mama toli ya bamama. Bandeko, naye kaka mpona tosolola mwa eloko moko na mwa miniti moko. Nakosola kaka moke mpo naza na pause. Bandeko nyonso boza na table, Nzambe apambola bino esika bozali. Napesi bino bagwete gwete gwete mitenante bagute na petite esika bozali, babon appétit na batable esika bozali. Ezanga Mama Niki, à chaque fois naza kaka wana, hein? Na midi Mama Niki azokota na midi. Bandeko, bolimbisanga mpo bokoloba ndeni Mama Niki akomi esi kokota na midi. Bandeko, nakomi kosala plein yango mwa midi oyo. Baninga baza na table bazolia, ngai nayeka mpona bakisa 1 plus ya nalingi naloba eloko moko mpona tolia bamama. Bandeko nyonso, Nzambe apambola bino esika bozali. Tolia bamama, bamama nyonso esengeli bokota na tolia bamama. Bamama oyo boza na posa baconseil, bokota na tolia bamama po ete nyonso eza kuna. Bamama oyo boyebi lolenge ya kolamba te, bokota kuna, parce que groupe ya tolia bamama eza mpona moto nyonso. Moto nyonso oyo asepeli kokota na tolia bamama, bokomona bamateya mpe bandeko na biso bajeune fille bazoteya bamateya moko kitoko eza na kati. Bomona bamama na biso lokola bamama Mimi Mosungu Mutamba baza wana bazoteya, lokola bamama na biso Pascaline Tandu baza wana, bamama na biso bazoteya. Tolia bamama eza groupe moko vraiment éducatif. Bandeko nyonso esengeli bokotaka na tolia bamama mpo ete bolanda mateya eza na kati ya tolia bamama. Vraiment eza mpona kosunga na groupe ya tolia bamama. Nzambe apambola bino esika bozali. Lelo nakolobela, naye kolobela so eloko moko euta koleka. Bamama na biso bakomi kolakisa na bango nzoto, bamama bakomi na bango kosala bondumba na Facebook. Vraiment, sujet na nga vraiment eza yango te. Avant nakota na sujet na nga, nabeta na osete na bamama wana. Bamama, Facebook eza esika ya bondumba te. Mama, soki oyebi ete oza na posa osalaka na bondumba na yo mpo owuta na bondumba na yo depuis epa na bino, eh, lolenge éducation mama na yo apesa yo ya bondumba, oyeti na Facebook mpo ete okweyisa bapapa ngani, bandeko, ezosunga te. Omona na butu na à partir ya ba 20, ezalaki 22 heures. Bandeko na ngai, ekamusi ngai natala mama moko lolenge azolakisa mabele na ye. Bandeko, bolimbisanga bapapa terme oyo nazoloba. Mama azwi mabele na ye, azolakisa yango bapapa nyonso. Mama ye, soki oza na mposa osala, eh, osala video na yo x, mama, koma vraiment video na yo eza x mpo te bana ngani bakotaka te. Ba heure wana 22, bamama na ngai, bana na biso bakotaka na bafacebook, bajeune bazokota. Yo mama, koma zala ata, zwa ata vitrine na yo te. Ozwi ata vitrine na yo, osali vitrine na yo mpo ete bato nyonso bakoyeba: ah, kuna elakisi mama wana asalaka na ye ya x na ye bavideo x. Bato nyonso oyo balingaka x bakokota. Mais yo mama, à partir ya 22 heures ozozwa nzoto na yo. Mama yango mpe alobaka ete abala. Nga vraiment nandimi te mama wana abala. Lolenge bapapa bazokumisa mama wana, bandeko, esungi te. Kaka ezali kaka na mwa bamama, bamama nde batakaki mama wana. Bandeko, yo nalobi ya mama ye, sala na yo ya video na yo x mpo bapapa balingaka x bakoya ke à partir ya 22 h 23 h osalaka babiloko ya bongo. Ezosunga te na communauté na biso. Boyebaka yango, biso na communauté na biso, babuzoba bosoto wana ezalaka te na ntango ya kala. Babosoto, biso toza na babantu, eh. Culture na koloba na mpona culture na biso, culture na biso, nzoto na biso topesa yango respect. Mama, soki Nzambe apesa yo bilolo na yo, oza nango ya minene, bolimbisanga bamama, soki bilolo wana fo oya kolakisa yango batata nyonso, mama, yeba ete batata mosusu baza bahomme marié. Ozobenga mo mpo ete baya kotala bilolo mpo bakende nango wapi? Bomoni, bozobebisa bapapa ngani kokweyisa. Ntango bokomona bapapa bakomi kokweya, bapasteur bakomi kokweya, tozotake bapasteur, kofinga bango. Nzoka nde bino nde boza baenvoyé ya diable. Batindi bino mpo ete boya koséduire bana na Nzambe na kati na Facebook. Facebook wana eza mpona bosoto te. Bandeko na ngai, mama e, kende kosala vitrine na yo ya x. Bato nyonso bakoya mpo ete balandaka yo ke oya kolakisa nzoto no devant monde entier, devant bamama mpe baza banzoto. Tuta lokwa mama na biso, mama na biso, mama, mama Clément Show, eh? Oyebi aza na nzoto kitoko mama wana. Bamama oyo ebele baza na banzoto kitoko, mais bazogarde banzoto. Bamama na baza bamama lokumu. Buta bamama Clément Show baza bamama, bamama ebele, bamama lokola Pascaline Tandu, ba bamama moko ya lokumu. Mais nazo comprendre te, mama, même kutu kosala décolleté na yo, mais toboyi te, sala décolleté no, mais nzoto nyonso olati vraiment soutien ya pamba. Mama wana alati soutien, soutien yango ebombi kaka mitu. Bandeko na nga bapapa, bolimbisa nga esika bozali, mais nyonso atiki libanda, azolatisa mpe azokwela, azopakola mpo ete bapapa ngani basala nini? Mpo ete bakokwea na motambo na yo. Mama oyo, bongola motema na yo. Nzambe aza na posa na yo. Soki oza na posa kosala ba, biloko ya x na yo, kende kosala yango na place moko privé, eh? Sala, sala place no ezala privé ke oyo koexplosaka yango. Bana ba 18 ans, bana ba 17 ans, bana na biso ya 15 ans, na ba heure wana bazotala bosoto na yo. Mama, ozosala bozoba. Soko bana wana bazokanisa nini na motu na bango, eh? Bandeko na ngai, bolimbisanga mpo naza na mosala na repos. Bolimbisanga vraiment mpo ezosunga te. Bandeko na ngai, esungi te, esungi te, esungi te. Yango vraiment ngai mama Nik naza kaka wana mpona kobeta se te. Naza mpona kobeta se te. Naleki na ngai moto mona eloko te. Mama oyo okendaka kosala, oza na posa ya porno na yo, sala vitrine. Mpo mama wana abandaka bien ebandeli ya turo. Mama akomi ko, akomi vraiment koabuser na bajeune. Yango eza somo. Même ngai kutu mama Nik nalingaka te bajeune fille na ngai bakota vraiment kotala babosoto wana, mpo ezosunga te. Bamama, esengi boprotéger bana na bino, boprotéger bana na bino. Botika bana na bino te bakwea na bosoto wana, mpo bamama mingi bana bajeune garçon na bango ba 17 ans, ba 18 ans. Botika bana na bafacebook bakotaka. Bana bazokende kotala bosoto moko oyo ezalaka te. Mpo nini bamama ya communauté na biso baosala baacte wana? Bamama, nasengi bino pardon, boprotéger bana esika bozali. Botikaka bana te na baheure moko, hein, baheure moko ya butu, mpo bamama oyo ya communauté na biso, vraiment nayebi te so nini ezoleka na mitu na bango. Nzambe alimbisa bango esika bazali, baluka elongi na Nzambe. Un jour toyoka babongoli mitema, mpo toyebi te soki babongola mitema yango ya solo obia lokuta. Tokomprenaka, toyokaka nabongoli motema, namonaki Nzambe, mais makambo mabe botiki te. Vraiment ngai, sujet na ngai lelo, bandeko, natiki sujet wana ya bozoba oyo bamama bazwa na bafacebook, bazobebisa communauté na biso wana. Problème na bango eza na Nzambe, alandela problème. Ngai naye kobeta lisolo moko. Bamama na ngai, tozomona na communauté na biso mingi, omona papa mosusu, nakoti sikoyo na sujet na nga. Papa, omona aza na mwana na ye, papa abota na mwana na ye quelque part. Papa wana avandaka bien na mama na ye. Un jour mona papa alobi: "Ah, chéri na nga." Tellement couple wana baza bien, alobi ete tika tobengisa bana bauta Afrique mpo ete bayeya kovanda na biso en Europe. Mais sikoyo phénomène oyo nazocomprendre yango te. Bamama na ngai, vraiment nga mama Nik na ye, bamama tosungaka nano. Papa wana, ntango akobengisa bana na ye, baye, moto ekomi kokɔta na bandako wana. Mpo nini? Bana bauti Afrique baye, bana ya papa baye na ndako, kimia eza lisusu te. Omona bolingo oyo papa na mama bazalaki nango na ndako na bango elongwe. Mpo nini? Mama alingi bana wana te. Bandeko na ngai, tozokende wapi? Tozomona mpe mama mosusu, mpo mona aza na ye mama malamu, hein? Mama malamu, omona vraiment amipesi na bana, napesi bana na bolingo. Mais bana na ntango bakoya, loko bayebi ete mama wana ye te moto abota bango, bakomisi mama wana, mwasi ya papa na bango, lokola mbanda. Bana na biso, bana ezosunga te. Ntango yo ye, mama wana afongoli ndako na ye mpona koyamba yo, mama ayoka na mobali na bi ete tobengisa bana na bana na Afrique mpo ete bavanda na biso. Mais bana, papa, mama accepte bana wana: "Bi chéri na nga, lokola nalingaka yo na bolingo nga naza nango, esengeli bana baya." Mais tozomona bana yango, ntango bakoya, papa yango, nalobi ya communauté na biso, nini elekaka? Tomonaka biso mpe bamama, bamama mingi bazala komona aza na bana na ye akote abota, mais bana ata boya mpa bapapa ezalaka problème. Tomona papa akozwa bana wana lokola bana na ye, esalamaka. Tozomona même na bamabota, na bafamille ebele, bamama mingi babota libanda, mais baye na bana na bandako, eza nango problème te. Mais mpo na nini kaka biso bamama ezalaka problème? Neyo nayi kotuna no bamama ye, mpo na nini kaka biso soki papa abota na ye quelque part, hein? Bomona papa na ntango abotaka na ye, mama bozalaka na bino ensemble te. Papa abota na ye, asala vie na ye na bojeunesse na ye, abota. Mais ntango mama bokobalana, papa alobi: "Ah, na mwasi wana mpa liboso esila nango, histoire esila. Mama, tika toya tobengisa bana na po te bana wana baya." Mais bandeko na nga, nini ezoleka? Mais ntango bana na bakoya, bana bakomi ennemi kikaka kaka na ndako, mama na bana mbanda na ye. To bakutu mbanda te, mpo mbanda yango basila na mbanda mpe kuna bala na ye. To balikola bana ya mobali na yo baye na ndako ya libala, mama akomi koloba na papa: "Papa, mpona entre ngai obie bana na yo." Ezosalama mingi. Eza na famille moko, famille wana, bandeko na ngai, papa alela, aleli, aleli, aleli bana na ye. Mpo nini? Bazalaki bien na mwasi na ye ti ekomaki na point ya divorce. Bandeko na ngai, mpo nini? Bana, papa abengisaki bana, bayaki, mama mpe azalaki d'accord baya. Mais bana ntango baye, ekomaki mbongo na ndako soki ebungi, mama azoloba nini? Bana na kama bayibi mbongo. Likambo ke koleka na ndako, kaka bana na basala, mpo baza bana mbanda. Ti mobali ekomi vraiment point, bana bakomi kolela. Papa koya kokuta bana libanda na malili oyo ya poto. Bana bazolela: "Oye papa, tokokota na ndako na yo te, mpo mwasi na yo alingi biso te." Bamama na ngai, biso tozomona bapapa bazo accepte bana na biso tozobota libanda. Omona mama obota na mobali mosusu kala, eleka na histoire, eleka nango kala. Mais ntango yo koya na bana na papa, andimi bana wana, papa azobokola bana, azopesa bolingo ndenge azopesa na bana na ye. Mais bamama ye, natuni bino question, bamama bokoma, mpo na nini biso topesaka bana bapapa na biso bolingo te? Bana yango kutu, libala yango kutu, papa abota na ye, asala vie na ye kala. Eza ngo kutu te ke atrompe na yo yo te. Na sujet nga nabeta oyo batrompaka basi te, bapapa oyo ezalaka asala vie na ye na bujeunesse na ye, abota na bujeunesse, aye na bana wana na ndako ya libala. Yango nga sujet nazolobela, bandeko na nga, yango sujet nazobetela se te. Bamama boloba, mpo na nini biso ezalaka problème? Nini yango elekaka na communauté na biso? Pourquoi pas mibali na biso ezalaka problème te, kaka biso bamama ekomi mwana na yo aza ndoki, mwana na yo aza ndoki, bana na yo nalingi komona bango bavanda ana ndako wana, biso bamama bavanda awa te, mpo biloko na ngai ekomi kotambola, ezolimwa na ndako, kaka bana oyo. Mama, soki soki ezalaki bana na yo ya propre, bana na yo ya propre oka, bamama mosusu omona akomi kolengela bana na ye. Non, bana na ngai te, basalo kaka bana na mbanda bauti Afrique, bango baye ti omona papa acraquer. Papa alobi, mama alobi ete pona entre ngai na bana na pona papa. Ntina suku, papa asuki, akoki suku koloba te. Papa alobi na mama: "Sala oyo olingi." Mama abi: "Alokwa ngai, nasala oyo ngai nalingi." Mama akangi biloko na ye, akei na ye. Bana mbanda batikali na papa na bango. Mais papa mpe atikali, bolingo ya mwasi na ye ezali. Mais mwasi abi: Loko obengisi bana na yo oyo, ngai na bana na yo jamais tokoyokana." Bamama ye, mpo na nini bana na tomema bango te? Ntango bana baye, ovandisi bana na yo, bapapa, ntango obengisi bana bino bauti Afrique, boye bovandisa bango na mesa, bosoli na bango boye: "Bana nde boye boye, biso toza na règlement na biso ya ndako na biso, etambolaka boye boye boye." Bosoli na bana wana te, bobi na bana na secret eza te na ndako na bino, po ete bokende liboso na kati ya famille wana. Ke bokóma kobeta bana, bana mosusu bakomi kolala na pa bacamarade. Ezosalama telema ebele ebele. Babengi ngai: "Mama Niki, tala, depuis bana oyo baya na ndako, kimia na biso elongwa." Bamama ebele babengi ngai. Mama mosusu abi, mama na bapapa, papa mosusu abi, oh, papa mosusu kutu ake, babengi voisin, akende koloba makambo na bango. Mpo nini? Kikaka kaka depuis bana na baya. Voisin na bi: "Mama Niki, beta lisolo oyo, mpo tozoyeba te biso bamama tozokende wapi na communauté na biso. Tozolinga bana na ya mibali te, mpo na nini?" Bamama, yango nga mama Niki naye kotuna mama: nini yango elekaka entre biso na bana mibali na biso? Mpo na nini tolingaka bango te? Mais bana mibali na biso bazaka bana na biso te. Mobali oyo asali na ye, oyo aboti na ye libanda te, aboti, atrompe na ye yo te. Mobali oyo azali asala vie na ye liboso. Ntango abike, papa alobaki no mpe bien, abi: "Mama, nazala na bana nanga, nabota liboso." Mwasi yango mpe oyo abota bana na bala na ye déjà. Mais papa pako kobwaka bana na ye te. Yango nga mama Niki na ye kotuna bamama: nini yango elekaka mpo na biso, mpo ete toyina bana mibali na biso oyo babota na vie na bango, basala liboso? Biso tozalaka rien à voir na libala wana. Mama, yo ozalaka no rien à voir na ntango papa azalaka kosala vie na ye. Mais papa na yo, ntango ye mobali yo olingi ye, papa baloba nini? Olingi soso, fo olinga mpe maki na ye te. Bamama, bamama ye, tokóma kolinga bana mibali na biso, ekozala bien. Bana ntango bazwa, bovandisa bango na mesa, bosoli na bango, botie barèglement ya ndako na bino, ekosala bien, ekozala mpe bien. Bino bana oyo, bana misusu baza barébellion, mosusu mpo amona mama mpe azopesa bolingo. Mais bana wana bauti Afrique, mona bazwi déjà depuis na Afrique, babi mama na tozokende vraiment, fo mama na papa bakabwana. Mponi papa na biso fo azongelaka mama ya kala. Eza na bana mingi baosalela yango. Bana mosusu omona mpe papa kutu azali na bolingo ya mama na te, mama na asala te ma bozoba oyo bana na baya. Mais bana wana ntango baye, bakomi kotia pa mama motu likolo, mama motema likolo. Mpo nini bakabwanaka na papa wana? Ya naloba, bana na ngai, boluka elongi na Nzambe. Baoyo bosalaka bongo, botika. Ntango ekuta papa na yo aza na mwasi na ye, baza na bolingo, bana bino boye boyaka te mpo bokabolaka bacouple ya bamama na bino, bapapa na bino. Ntango bomoni papa na mama baza na bolingo na bango, bino bokota na bolingo wana, mpo ekosala bino bien. Tozomona bana baobokama na bolingo, bokokola bien, bokozala vraiment béni, parce que bobokami na ndako ezali na bolingo. Bozomona bandeko nanga misusu baolakisa banzoto, boyebi te mpa babokwama. Soki bobi bolanda source na bango, biso awa bapsychologue, bapsychiatre balandaka, bakolanda okola lolenge ni po te okóma kolakisa nzoto. So bolandi na bafamille na bango, bomona makambo oyo, badégâts telema ebele esalama na babana wana oyo bozomona bango. Yo omonaka mwana mwasi aye azolakisa nzoto, bolandela ekolo elini na ye, bomona akola bien te, akola na bolingo te. Mwana akola na bolingo te, azwa na souci ya moto moko te. Bamama, bapapa, nga mama nabi kaka topesa bana bolingo. Azala mwana na yo mama, azala mwana mbanda bolingo cudigonga, azala mwana, azala mwana te. Bande bolimbisanga, eza bacollègue nanga mosala, mpo oyo eza place bureau topemaka, eza midi, bacollègue bayiba ete nga nazali, nasengi nzela te, nayeka bakota. Bolimbisanga esika boza. Bandeko, azala mwana yo, azala mwana mbanda, bandeko, tozala na bolingo. Nga mama Niki na nanga wana mpona kobeta sete, kobakisa un plus. Tolinga bana. Bandeko, tozomona mondele, bota na mindele. Mondele ekokozala na ndeko moko ya mondele. Mama wana azwa mobali na ye, mobali wana ya na bana na ye, mobali na me ndenge azopesa bana na bolingo, bana na ye te. Ekozala mpe bien mpe na communauté na biso, tokoma kopesa ba bolingo na bana mibali na biso, mpo bapapa bango bapesaka bolingo na bana na biso bamama, na bana oyo biso bamama tobotaka libanda, me bapapa bapesaka bango bolingo. Conseil kaka nasengi yango na Nzambe apambola bino esika bozali. Namoni pause na nga kala te esila. Bandeko, kimia na Nzambe mwa mabota nyonso. Nalingi bino mingi, napesi bino de gros bisous. Mama Lidi, napesi yo vraiment, mama Lidi yango Divita, napesi yo vraiment de gros bisous esika ozali. Bamama nyonso, bokota na toli ya bamama kuna, baconseil ya malonga eza na toli ya bamama kuna. Bozoba eza te, bosoto eza te, eza kaka wana. Bamama ebele na bamama boa boa bazolamba, biso tozolamba mpona kolakisa bamama oyo bayebi kolamba te. Eza wana bamama mingi bazoteya lolenge nalobaki, mateya kitoko eza na toli ya bamama. Nzambe abatela bino boko bolandi nga. Napesi bino de gros bisous. Kala te naozonga nanga mosala, pause nanga kala te esila. De gros bisous, bye bye bye.